Non, le beau-père de Moïse s'appelait Jéthro. Et l'Éternel l'appelle par derrière. L'Éternel a toujours appelé la personne par derrière. Bien aimé, tout appel que tu as reçu au devant n'est pas un appel. Donc l'Éternel Dieu appela Moïse par derrière. Et lorsque Moïse reçoit l'appel de Dieu, Moïse tourne le dos au péché. Moïse tourne le dos au monde pour devenir l'enfant ou serviteur de Dieu. Et la voix doit sortir dans les buissons. Et commence à parler. Et commence à parler à Moïse. Donc commence à lui donner la mission. C'est un peu ça. Tu ne peux pas servir Dieu charnellement. Tu ne peux pas prier dans la chair. La prière qui s'est souvent effectuée dans la chair. Et tu n'attendis. L'Éternel Dieu n'écoute pas la prière des méchants. Un méchant sécu, c'est une personne qui paie. C'est un peu ça. C'est pourquoi je vais plus loin. On danse comme ça. On tourne encore dans la tente. Comme les malédictions familiales. Comme les malédictions familiales. Comme les liens de ta famille. Tu ne peux pas se rencontrer avec Dieu. Tu ne peux pas être béni. Tu ne peux pas être délivré. Mais pour que l'Éternel Dieu puisse te délivrer, puisse te faire sortir dans les lieux familiaux, il faut qu'il y ait la chaleur du jour. La chaleur du jour aujourd'hui. Comme la parole de Dieu. Parce que l'Écriture me dit quoi? Dans leur misère, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Et l'Éternel envoya sa parole. Donc c'est la parole de Dieu qui nous délivre. C'est la parole de Dieu qui nous fait sortir d'un lien familial. Lorsque l'Éternel Dieu avait fait sortir Israël de la captivité, il leur donne la loi. La loi de l'Éternel fut saine. La loi de l'Éternel fut saine. Mais c'est le peuple d'Israël qui ne fut pas sain. Israël était péché. Mais la loi de l'Éternel était bonne. Donc, et rendait la loi comme impie. Un peuple qui a reçu la loi de Dieu ne peut pas marcher avec tous les peuples. Parce que qu'est-ce qui distingue le peuple de Dieu avec le monde? C'est la loi de l'Éternel. C'est pourquoi tous les temps que nous demeurons encore sur la terre, ayons l'habitude de pratiquer la parole de Dieu. Parce que c'est au moyen de la parole de Dieu que nous serons délivrés. Aujourd'hui tu pleures bien aimé jour et nuit. Tu viens pleurnicher à l'église. Tu viens te lamenter auprès des serviteurs de Dieu. Va avancer. C'est pourquoi ce matin nous sommes vraiment gras. Nous sommes gras, pas comme gras, mais nous sommes gras. Parce que l'Éternel Dieu nous a graciés. Et comme cette grâce continue toujours, si le bon Dieu le permettrait, nous tenirons ici pour parler encore. Pour ce matin, que l'Éternel Dieu nous bénisse infiniment. Lokola liloba na Nzambe oyo ekoti kati na yo faut ebimisa vie ya péché nyonso. Bible ezoloba yambo moto aloba faut atourner lolemo. Le nazo tourner lolemo nalobi chaleur ya jour oyo eza eloko mosusu te eza mpe losambo. Parce que Paul mokolo wana ntango azwi koni
atiango na chalet moto ekoti na kati ya koni nyoka bimi yango bien aimé nalingi nyonso eza na kati ya bomoi na yo oyo eza balwa ya bato ebima na priere ozosala banda kobebisa yango na kombo na mokote Amen. Abraham soit à na tante. Abala papa di mon temple. Eza blacté. Kimbile la to. Oh muto bima na tante. Wa montre photo e mon temple. So qui révélation ezali. Bikala di bulu di kala. So révélation ezate. Di bulu ka di kuto. Muto bima na tante. Zamba pambola biso. Nde omonaki Jésus-Christ. Tango avandaki na tante. Alobi te so naza na tante oyo. Nakende pa tata na ngai te. Kobima ya Yesu na tante. Nde omoni biso tozi lobiko. Nde omonaki nzoto ya Yesu oyo abotama nango etika na lilita alongwe na tante atiki tante o mutu akende na enlèvement esengeli atika tante na enlèvement soki obime na tante te okomona nzambe te. Tango tozokita bobola eza tante kofutela eza tante bima na vi ya bobola nzambe apambola yo ovandi na nzete oyo ya pio omona l'homme du milieu yo okozala bongo te dina yo ekochange esengeli botika vi ya tante esika konyokoma ezali obisoki mwasi abali te aza toujours na kata soki oza nano mobole ndenge ozali wa ozaka na tante nzambe apesi oyo révélation aye kobima yango nazoyebisa mutu moko 2 minutes seulement on a koyebi soke évangile éternel oyoka yango kaka so obimi na tante tante lokola bandaku ya bato basali na maboko en tant que basali bandaku na maboko chaleur ekozalaka toujours mais po bima omona l'homme du milieu ese nzambe asali o grâce so nzambe asali ngolu te okomona bato oyo misato te nzambe apambola biso yango wana nazoyebisa mosantu nyonso azali awa ndenge ozali boye komona rotela kaka abalahama te mais okozala Abraham eskozoka ngai soki ozali abalahama elingi koloba ke ozali toujours na kati ya tante mais esengeli komo na yo bachange yango vi ya kale etikala bomo ya sika emonani moto azoloba azosambela esengeli tomona vi echange banda toyebi yo osengaka kaka fufu katelanga fufu napesa mwana katelanga fufu ata na supu ya pondu napesa mwana wana eza vi nini wana me moto alobi azosambela bilamba ezaka ya kodefa ba un bonjour yebisa nzambe ete nani akovanda awa te mokolo mosusu bamona vi na yo meme ndako na yo vi ezosambela vi ezochange te kali papa etoboka papa jitoboka o nazosambela
Biambe Zuluka. Oh, Nazo Sambe. Tant aussi ces prières. Ozolinga oke no lia pas grand frère. Moi c'est là que kolia pas bayana. Bana ba ke kolia pas ba voisin. Ozo comprendre rien. Oza toujours na vie attente. Bonungo na attente. Bonungo na attente. Na attente bonungo. Banda toye bio. Ezaka malade no akalawa. Merci beaucoup. Amen. Merci beaucoup. Ndebo alobi esela changer. Amen. Bana bakola bayebi ke mama na biso aza kaka na kosu na yewa. Bana bakola bama ine mamu tamu ni lukosu lwenda. Bana bayebi kaka malade na ye bandi lisusu. Bana bamanye ne disama da mamu da kubanka biji. Vie malade elungo na nzoto na bino au nom de Jésus. Amen. Oya zolo ba mene ekomela ebongo. Maladi nyonso ya bandoki. Balo nyonso batiele bino. Lokolo ozaki na tante. Bima na tante onoda. Oya zolo ba mene. Makambo ya bien elanda ye. Oya zolo ba mene. Makambo ya bien elanda ye. Bomo ya ba père telungo liboso na bino noda. Bendiction. Nakuti batu musu na tante. Nakuti batu mususu na tante. Natike bino na tante te. Nazo biniso na tante. Vie ya passe ici. Vie ya bomole ici. Vie ya malade ici. Vie ya bitele ici. Omode. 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 Soki ozaki na matricule. Na nyonso bakangaki. O récupérer yango. Bisika promotion na ezalaki. Ozwa promotion. Bisika bakanga du foot na yo. Récupérer du foot na yo. Bisika bakanga santé na yo. Récupérer santé na yo. Au nom de Kylian nyonso abu akenda kala waza kosoma biloko ya $1000 $2000 zamba touche motema na bisika zelo bakangaki zelo bakangaki a partir ya lelo efungwama efungwama nazo bisa mutu moko na famille na bino bino solaka babola ya likambo ekangi bino oyoki mutu alobi ete naza na yanga mutu te. Amen. Kola pamona nyonso na bino eza kaka. Merci beaucoup mama. Bozaka na bato te kota mobali okota libala ekokani na kote na bino me nalobi a partir ya elo soki moto azaka te yo ondima ozala premier. Atana bana na yo. Nasi mubana bebe. Zamba kosala miracle. Zambi nyezo mirakishima. Amen. Amen. Batu mususu. Bantu bakwabo. Batu mususu. Bantu bakwabo. Bajuma kumana. Kola yo. Bumuji wewe. Okufa bongo. Nufu na kwabo. Kishima. Nazolo balobi te. Chana ngamba makele yato. Nazolo belelodi. Ngamba. Sara. Sala.
akomi mukolo kadi muntu mukolo eske akoko bota uduma kulela makinisa bomutu meza bomutu makanisi menji yo menji zambe na biso akobalise makanisi aba nakudimuna meza abantu okozala mokonzi munene na musala nuikala komunene kumuji mobali na yo bayer akomata promotion abana promotion oyo azoloba ndenge akomela ebongo bisika nyonso ozoteka bisika nyonso ozoteka bamona changement mokolo wana akende kotala papa kaza esika atekaka omoni kame différence otali bolobi pdg yo mulo nazoya nzambe atombola yo pourquoi pas koba na biro ya monene te obana biro monene soki bino bozali koteka na se apartir ya leo koteka likolo te okoteka na likolo na mosala esika bozalaka na moto aza moto amalonga te azobenga yo nazoloba boye nzambe akomisa okomona yo monene soki bakangaki promotion na kindoki bisika bakanga bendiction na bino nayebi ke bandoki bazoyokana bisika bakanga esika bakanga libale na yo esika bakanga elevation na yo endima onote merci beaucoup kolapamula oh sambela nzambe tendelela nzambe maloba mibale pamba me ya biji chanana simo fana oyo ya 1000 francs 2000 francs binoni bibiji chinunu ofando wana mulambo awo pesango kombo elevation upesa dine elevation sambela yebisa nzambe te ambila nzambe ne ofando otango nazosambela mulambo anyepa nyitendele otombola ngai wawe unjul otombola mobali na ngai unjula mbayan tombola bana na ngai unjula bana bana nalingi vi oyo te tele musumo yewu vi ya tante na boy yango mubenga vi atante yewu na boy vi ya tante mubenga vi yewu nalingi nakende ovande na sa nzete musuki kusama mwishi wa muchi o nzete olu muchi eza nde kriste idimikala kristo anda kuna na kati ya kriste mabale ezali mbongo ezali elevation ezali na zoloba otate profete de dieu vi na yo ya kala ebunga ya sika ebima oza na ofrande ya elevation nzambe akende otombola yebisa nzambe maloba bondela nakondima nyonso nakoma eskisi biloko ya te yo bintu bijimwishe tovandisi ata bapapa awa tetu papa josé eleka pe ote papa josé wetu kituku neyo ye tuna kote forme mwepesi bwa bila oyo bayebi makambo oyo mandwa eza na ye problème oyanganyi tinende bwana parfois ene moko ezalaki par kamwa chéri moko omwapa kana kapaka shekopo kakatinende chinji ngai mema ulukusulu mulukuli balwena nukunyawo yebisi na osambela yetu chetu kumutekele jasi yo bona na motema bikambe mulemo muchiwa wana makambo ambwanu bwebe epona sikoyo kati mwapinjewo to récupérer twakumwangata yaka mema ni pasta tutumuteka byanza Simba kisiteo, namba bashe
azali mosika ye akokosalela malo tikale so tukule ye udi wenza est-ce que ozoyoka ngai udi uvani. Ok, merci beaucoup. Azali mutu oyo azotala makambo nyonso ya eglise udi diacre mwikalaka mujitana malu oso a ekelezia na makambo nini mumalu kai po ye nde aza wana akoki kozwa mpe badiacre mosusu bakotika kobotama na nsima na ye yeyi mujiyamu udimu wakwanta bidi badiacre bakwa badimu akule dibo munjili wende kunyima na eglise na biso toza na bancien te balu bwase mwekelezi mwe tukatutuni bakulu to ancien azaka ministre ancien tu munyampala ekomona oyo papa oyo aza ancien tate eu ancien eu mukulu tawakatuni bita bito. Amen. Amen. Mais bandeko na biso mosusu bapona bango wana ati bana betoka bakasungula basi abu mbombo. Tulipendelela bwabo baji babiji moko na bango umwamu bobo
na tuni témoignage dimwe kwebeze témoignage wenu o témoignage ya batu mibale ata misato eza témoignage ya bantu babidi dimwe kala mwimpa afa boyebaki ye na faso mosusu ama bono akadi bamumanyi mu kibadi kikwabo bokoki kokamwa mudi mwakukema badi babidi ya mibale oyo ezaka liboma mpa bato atukukala kuti bakwabo yango ni yesu azoloba ika yesu diwa kibokoboya kokumisa ngai wani babenga kuntumbisha nakolomisa ta mabanga injula nasema kwe nabwengoa tolingi tosangela mpona bango kuti basi kutendelela bwana tokotuna bino mutuna te katone tunela nkonkoto bolingi bya bolingi te bananangana bananga Mabina ma prophète, ah Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bina ma prophète, ma prophète, Bina ma prophète, ah Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bina ma prophète, ma prophète, Bina ma prophète, ah Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina ma prophète, ah Bina ma prophète, eh Mabina ma prophète, papa Bina ma prophète, ah Mabina ma prophète, Bina ma prophète, ah Mabina ma prophète, ah Bine yo yo, Mabina